Ndenge kaka wayambo alobaka. L'air est grave, bokoto. Mikolo ebele ya ebele tomonani te bandeko. Donc ndenge kabino moko boyebi nde boyokaki. Accident o nazwaki. Nazaki pe na arrêt maladie. Nzambe asungi nabiki nzote komi makasi. Yango tozongeli musala na biso. Musala ya Congo. Musala ya mabele. Musala ya mboka na biso tokoki kolemba te. Tokoki kotika te. Pona makambo tozomona na kati ya mboka na biso ezosala pasi. Boyebi bino mo makambo elekaki. Banda makambo elekati lelo. Nakalisi video ya mibale musu tosalaki no tetela. Yango toye boyebi o elekaki ese eleki na Bercy. Mais eleki penza te parce que ça ko continue kaka. Peuple congolais ndeka tolobaka na bino nakalisi video ya suka. Na yebisaki bino ke prophétie kokisami o Simon Kimbangu alobaka eza hasard te. Po eza na batu musu bazo rêve makambo ya Kongo bazo mona ngo neti eza rêve azo rêve bongo akolamuka ekoleka. Ba musu bazo zongo neti lisano neti blague. Ba mususu bazo kipe na bango te bafani na bandako na bango etali bango kutu te balanda na bango information te po na bango surtout ba mini baza na Europe awe etali bango te yasa ya na epoto asa koka bonga aliaka na ye bien. Baboto la Congo ekende ba Rwanda bazwa Congo etali ete. Mais biso bato oyo tozu conscience. Biso batu oyo esprit ezongi. Tozali wana mikolo nyonso. Pona ko telemisaka peuple congolais. Mingi babandaki koluka mama Mungala azomona na lisusu te. Mama Mungala boye boye. Nazali. Après accident na nazwaki nakasi bino mo bomona na video oyo na cicatrice munene awa on nazwaki mkolo ya nini ya fali na minu nanga moko ebu oya liboso ndambo ebukanaki. Mais c'est pas grave. Ezaka makambo ya Congo. Ba okutu bazako kufa kuna na este biso toleki bango na nini. Makambo ezo leka na mboka na biso eza pase eza mawa. Tango tozaki kopekisa batu. Boke de concert wana te. Tango tozaki kobelela. Batu bazaki kofinga biso. Batu bafingi balobi o bakokaki koloba bakalifie biso na ndengo bango balingaki. Mais lelo tosuki wapi. Lelo na limite na miniti oyo. Ata soki batie fali yango fele. Na ndimite mutakokota. Ata batie Milabel na Suisse ofele. Na ndimite mutakokota. Ata batie soki wera batie nani po bazolo bakemiso toza ba jaloux. Toza ba jaloux ya mutute. Tozali jaloux ya mutute po concert ezali concert a liboso te beti na Bercy. Biso nyonso tokota ba concert na ba Bercy wana. Lelo soki ba musicien wana lelo ba komi bo ezali po na biso. Mais lelo tango zo ba ke toza jaloux, tokozala jaloux ya fali pourquoi? Nga ezala ba video mususu nga na sala awa. Na kumisa pe fali wana. Mais tango makambo ezo marché te na mboka na biso. Na mboka na toza na matanga. Normalement peut ndenge tozali. Soki tozali peuple oyo toza conscient na makanisi na biso. Mboka na biso ezokene mabe tozaka peuple moko topekisi te ke mutu azwa mwa bière na ye mutu asepela mutu akende feti non. Mais na makambo ezoleka na mboka na biso soki tozaki barabe soki tozaki peuple mususu na miniti oyo nde ba bombe eza kobeta na mboka wana nde guerre ese ekoti na kati ya mboka wana. Parce que mboka ekei mboka eza na maboko na biso te.
Tant que tu as Félix a teki Congo, tant que tu as que Félix a sali ba deal, ba tu musu ba mona ti blague. Le lot to suki wapi. Na kasi bino mo boyo ki guerre oyo balingi ba koti sango na kati ya Katanga, ba kata Katanga. Et comme en République, et ça na kati ya ba deal. Ba deal na bango ba salaki. Mboke eza malamu te, bazo boma batu. Batu baza kokufa, makile ezotanga, souffrance na Congo. Tolobi ba musicien, botika nanu to bundela mboka, boya biso so tuto sangana. To bundela mboka, soki mboka na biso ebongi, soki mboka ezongi malamu. To boya muziki te? To boya muziki te, to boya muziki pona nini? Pona bino Congolais, culture na biso ezaka muziki. Pona bino ba Congolais, bato ba bofinga ki biso bolobi tolingi to boma culture. Boya biso culture ya Congo. Ezaka musique. Musique yango ba nzembo yango ba musicien na biso baza koyemba. Na kata ba nzembo na bango éducation o baza kopesa. Mas nini bango bazo pesa. Ba nzembo na bango mususu kutu soko vandi na bana ozo yoka esala tasu eko sala soni. O boza bobeleli biso ke boningi boma culture. Na nzembo o banzembo ya Romino Mundibu azo yemba banzembo a salite bachana nuboye mama fungwa bobengi yango culture Kofi Olomide alobi ekoti te bobengi yango culture Jibe Piana alobi amataka na punda yoka bobengi yango culture peuple congolais okindoki te oyo peuple ya ndenge nini Wala sona lobi mwana tika ka mokesi mekoli bobenga ngo culture. Wana bobenga ngo penda culture. Éducation. Na ba danse yo bango ba binaka. Mama neti nga mukolo bana terminate ko bina mundibu soki mundibu. Culture ni nango. To pekisi awa bolobi lelo bokomi koloba nini yo? Totali basali ba nini ba vidéo fali asali vidéo ba kongola ba mbongo po ba aider batu fali tala na musima zonga mutu nde bino moko bolubaka ko papa osana nu mwana osana venir liboso na yo zo wela mokili pourquoi yo ngosa la défi kaka na batu nyoso. Donc, il y a l'occasion de kumba kumisa yo. Attends, ba musicien yo surtout baza na Congo, yo foza la likolo na bango loko milatisi ba kombo nyoso, yo Mobutu, yo le kingi, yo aigle, yo boye. Yo no baki ke soki bo beti concert, 15% wana okende ko aider na ngo batu. Na ebite concert wana oyo beta ke gagner ki combien to yebite. Po ba biye ngo pesa ki na ngo cherté. Gouvernement ya Rwanda kutu ba corrompre. Gouvernement française. Ba pesi bango ba mbongo. Po wana concert wana 1h45. Mbongo yo no baki ke soko beti 15%. Po okele ko aider batu. O coronavirus ekoti na kati ya Congo. Sikota mo coronavirus ekoti na Congo. Banani ba memi yango. Soki pendeza ya solo maladi wana eza na Congo. Ezali pona concert oyo beta kiti. Batu délégation utaki Kinshasa. Oye yaki. Bango batu ba memi yango te. Po ezalaki na ngote soki ya solo penza ezali. Eza délégation yo mema kiti. Nani akoti siku corona wana soki ezali ya solo. Eza yo. Makila batezala mutu na yo. Parce que yo okeko sala ba corona ba Rwandais. Okangi photo na soki mwana moso oya na bosa nkutu soki Micheline soki nani Mushikwabo oya Rwandaise okangi na ye photo pour prouver biso ba Congolais que yo zan oleki biso oleki mokili mobimba alendelo mobimi oleki pe ozako sala vidéo
Donc il a concerne nabino boyaki pour sacrifier batou, concerne nabino ba franc-maçonnerie, ba illuminati, ba PD. Bo sacrifier bato bazalaki na kati. Bazwa malade wana ya corona, ba menango na Congo po epalanga na eboma bato fali. Toko dénoncer bino. Au moins l'association nabino ba franc-maçonnerie, nzamba sukisi yango. Boza suna place te. Mbongo yoko Congo la fali yebisa ngai. Na kati ya Congo. Fabrika sa bibisu soki 2000. Ata kutu yo otie 1 million. 1 million ne mute kose sa problème à Congo. Kaka na kati ya Kinshasa to longola nanu ba région mususu. Na kati ya Kinshasa mobimba. Boko tambola na balopango nyoso tu ya 24 communes nyoso. Boko kota na balopango moko boko pesa combien? Ata kutu bosombi babiloko. Est-ce que ça musala na yo fali yo fo ozwa le devant? Eza musala na yo. Eza musala na ote fali. Ya kozwa le devant. Ote bo sunga batu bino ba musicien bo yoka na bo sunga batu. Kaka lelo bino ba musicien boyebi ke Congo eza na passe. Lelo kaka ne bino boyebi Congo eza na passe bino ba musicien. Nyoso to na nyoso lukalo kumu. Ozo lukalo kumu. Ongo defie ba ninga so tuba mona yo siko yo ningo zo koma neki yo mokonza ba musicien nyoso. Na mbongo combien yo zui na concert wana? Bénéfice combien yo zui? Eza mawa mingi. Komona batu neti ba fali. Oza mwana muke fali. Fali oleli sibiso ba mama. Fali to leli. Fali oyoki sibiso pasi na mutema likola bisengo ya mokili. O préféré. O pesa ba Rwandais honneur. O préféré. O pesa ba Français honneur. Mais biso, o humilié biso. Pour concerne yo, ils allaient qui politiser. Gouvernement français, ça qui sima. Gouvernement rwandais, ça qui na sima. Na gouvernement oya Congo, ya Congo oya ba kon. Et ça qui sima na yo, ya mo ça qui trop sim na yo. Et le bango moko ata Jonel l'idée ya tikala kozwa sécurité ya boete. Individu wana zanani. Ozala ki sir na yo. Donc ezala ki concerne moko oyaki po o défier batu bo ko isa combat. Mais nzambe na boligo na ye asali akokaki kosala. Oyaki po fungola miziki ezonga, oto oyaki ofungola okangi lisusu yo moko. Koto na peso bravo. Bravo. Mais mi kita fali mokile komi na suka. Mokilo eza ya nzambe. Michael Jackson azalaka likolo roi ya pop matika nyoso. Atika oyo kutu yo fali na kofi bino sotu bozata na linzaka ya kozwaka yango te. Mais atika yango nezo tula. Oko kene na biloko mokile pa ite fali. Oko kene na ngwe pa ite. Muninga no kuna Arafat. Atiki. Eza bisengo ya ngonga muke pa yoke kokota. Boye ko beta concerne na bino ba Illuminati. Ya ba franc-maçonnerie, ya ba science occulte to ko dénoncer bino. Parce que Jésus-Christ de Nazareth yende mutazali kolo ya ba franc-maçonnerie wana nyoso. Bo monyo elekaki lelo mokili mobimba ba français ba bangi. Ba kokata kolobela ngote. Ba français ba komi na soni. Macron zo kokata te événement munene sami na mboka na ima lekata na télé taloba. Parce que amoni dégâts ya makambo esalami alobi soki to continuer na makambo yo. To yebaka te nzoka nde to vanda ka na France ezala ba diaspora mo ya ba congolais bazalaka nde boye. Côté mususu malheur est bon. Alors fali kita. Po e komitango nzambe asimbi epena ya zako papa. Lokola bino boke ko signer ba pacte bino surtout na ba Félix. Bo sangani na ba Rwandais. Po bo tangisa makila ya peuple congolais.
Mais bobo sona kiki nzamba zali. Oyo corona soki corona wana boza kokosa. Awa kutuna awa batu mususu bana ba corona wana bandako. Asali kaka vix nama ya moto zipiki na vunga amelikisi parce que eza koka chaleur te. Eza koka te peuple congolais eza koka chaleur te. Otokisi ka ba ai na yo na biloko na yo melise tout. Okamati nini na yo melise tout. Grippe wana ezali lokoba grippe nyoso. Po yango kande eza pona monda o basali eza nde pona ténèbres. Bolingi bokosa peuple congolais. Langina nuna kene nanu bo. Oyo ya ba musicien na biso. Eza mawa eza soni. Ba musicien congolais. Fere. Bino nyonso tu ozui o mususu soki wera soni. Webi ke bwana soni te. Bozui penza audace po bo sala banzambo po bo yembe la coronavirus. Oyo etali biso te. Coronavirus wana na Congo ezate. Na chaleur eza na Congo, epidemie wana ekosimba te. Bosali nzembo po boyembe la coronavirus. Oyo ata na cité mutu moko azui yango te. Boyembe li coronavirus oyo eza koboma ba minele na makambo na bango moko balukaki ya molili. Me makambo elekaka na Congo. Bazoboma bato mikolo nyoso na este basili Kishasa pasi bwana mwinda ta Koura ezate Barwande ba domine Congo Barwande ba batoli Congo Toyoka ta musicien moko ayemba te Oyo fere akeko yembela biso na anglais Oya anglais zanga tina Wanga so la sali vidéo pa lobela corona. Même makambo ya Congo. Bolobela kango te pona nini? Poni bolobela kama makambo ya Congo te. Na este kuna bazo kata batu bakingo bazo violer ba mama. Hein? Bazo boma bato butu mo tango pokwa na este makile so tanga ba roxuti ba bakufa. Batu bakufi batu ba continue ko kufa ti lelo. Ipoliti kana bazaka mokonzi avandi wana zako diriger. Bazo nyokola ba congolais liboki a pollué comme na 7000 maye zate kure zate toyoka kaka fali a chama na kisenzo okobenga baka kisenzo kuna maya ngoku te bimaka nango te batu bazo souffrir to mona ta musicien moko te za la fere ezala kofi ezala fali ezala jibe bango nyoso ezala wazekwa mutu moko ayemba te. Au contraire, kutu bango babwaka kabatu nyoso tu wana o baza kosala génocide na kati ya Congo. Babwaka kabango. Kamera wana azali azako ayaki na Congo azako boma batu. Mais bozako bwaka ina banzembo. Tango fort bobwaka kaina nzembo. Batu wana nyoso tu bazako silisa batu bozo bwaka bango na banzembo. Mboke kufi mboke kei toyoka ta musicien moko te abima amelelo yo boye koyembela coronavirus oyo Félix na ba Rwanda balingi ba fabriquer po bazwa mbongo peuple congolais maladi wana eza nango na Congo te omoni je Baso sala Félix na badilo Félix asilisaka. Tango bino ba taliba. Bozaka ko comprendre te. Boko sila pa. Po coronavirus ezo bomakaka na sentiri ya Félix. Mais na sentiri ya Kamere batu bazo kufa te. Na sentiri ya Hippolyte Kanambe batu bazako kufa te. Kaka na sentiri bango nyoso tu baka Félix. Ba conseiller na yebele bazana ba poison. Lokola batona bazolinga kamere te mutazo boma bango eza kamere. Batu wana bazo kufa na poison. Bako kufa na corona te.
bokoki kokosa biso te. Peuple congolais, bana ya kin, vraiment, video oyo bo panza yango. Bino batu boza na ba Facebook, boza bo panza video oyo. Coronavirus eza na Congo te. Balingi ba créer yango. Ba Rwanda batini Félix abima. Asa la confinement wana parce que babangisa batu babanda koboma. Ba komi capable, balingi ba kota na mama yemo. Ba coopérer na ba docteur, ba beta batu batonga, batu ba kufa pa balo ba corona ezali. Balingi ba créer état d'urgence moko boye. Na ba hôpital na ba nini babanda koboma batu. Po balo ba corona ezali batu ya bango mbongo. Coronavirus na Congo ezate. Bato baza kokufa wana. Balingi ba éliminer. Ba éliminer na liboso bata Félix. Moko na suka ye moko. Bango moko ba yebi ndenge ni bazo sala parce que Hippolyte Kanambe alinga zongela bokonzi na ye lokola ya lobaka ya koma roi ya Congo. Akoma empereur. Alinga zongela pouvoir na ye. Quand wana nyoso tu batu bazo kufa Félix ayebi yango très bien. Félix ayebi. Yango moni Félix na ba dilo ya signa jamais akoki kokabwana na ba Rwandais. Aloba yango ye moko que jamais akoko kabwana na Kamere. Po ndenge avandi wana Kamere mutu azali mokonzi. Ya Félix. Félix azana se ya Kamere. Félix azata na likambu moko ya koloba te. Bako silisa batu na ye. Félix azali au courant na nyoso. Attendez batu ne bazo kufa. Boya ki Félix azolo. Jacques Ilunga oya kufi na suka oyo. Batu bakomi yo Jacques akufi e Jacques akufi. Akufi na poison. Bawa na nyoso tu bakufa ki liboso bakufi na poison. Eza je kamere mutazo sala. Basala ba docteur na bango. Basala ba service na bango nyoso. Bino bataliba. Bino mokanisa kini. Lelo toza kolela. Jacques bato surtout bakomi. Jacques akufi. Jacques akufi. Bien sûr. Tokoyoka mawa. Parce que azalaki ndeko moko kati na biso. Liwa ya mutu be liwa ya batu basepelaka nango te. Mais tango toza kolobake. Boke kosangana na ba Rwandais. Félix asali badil. Bandeko na biso. Ba taliba bo qualifier biso bo fingi biso bo préférer ba Rwandais. Kabila komi muluba, Kabila komi bena kalamba, isoki bena kalonji. Bo sokoli na ba miliki. Bo snapper na ba avion. Lelo to suki wapi. Tala ndenga bazako sasabino. Bikolo anini lokoso ya pouvoir. Oyo bino moko ata lokola boza kolinga ko dénoncer Félix te. Mais boza ko sunga eta bino moko luka boya to sangana. Na moni zobo mususu asa rival kuna na Afrique du Sud. Boya to sangana toke ne ko sauver. Bino bozo benga président de la République. Président boyebi ke asa ko sala le côté. Azaka na pouvoir mon côté. Bozoni nga batu bakende kuna po batu bakende kokufa na liwa kokoloko. Boyebi yango très bien de bosawana. Boyebi yango que Félix aza nommé. Félix a signé ba deal, muta gagné ki mate fayul. Boyebi ba Taliban, mais tellement boza motema mabe, tellement bozaki na soif ya pouvoir. Tala pouvoir na ndenge zome mabino. Ba kolia bino ezala ba vidie timangana, bango nyoso bana ba poison. Obo kende ki lokoso ya mbongo. Sika mbongo ngo bino na boso ko kufa. Boko tika yango. Toyebi saki binuti. Sika soki liwa ya